Bien-aimé, aux amours ton singo. Oh Yesu, merci. Yoka, ce que mon ibis au liboson abino, zoa est singo. Zoa kake singo. Job alobaki. Je sais, même lorsque mes os seront consumés, je sais que mon rédempteur est vivant et qu'il se levera le dernier. Atele maramoto asuka. Mosali nanzambe, jeune serviteur. Oza komona neti makambo nzamba lobana bomo inayo yango tende za kokokisama.
Nalingi na pesa yo courage. Abakuka lobi, même si la promesse tarde, attends-la, elle s'accomplira. Asuki wanate lobi, elle s'accomplira certainement. Atelemaka. Libulo batimo lipona yo, bako zinda na kati. Singa yo amana tiaka pona Mardoché, yenda zalaka pendu na yango. Il est ton Dieu. Il se lève le dernier. Il veut se lever en dernier lieu. Et tant qu'il y a un téléma, il y a un kamwa. Et que ce soit été un zambé de télémi. Alléluia. Yoka makambo et salaranga qui zungu zungu yoka. Oh,
solo Zambe na gal Azali na bombo Hallelujah. Banai kotala yo ta kotala yo akokata likambo na yo beneme atana nzela nzela telemisaka Yesu na bomo ina yo eteleme yo eteleme na bomo ina nge bangu na peba sambwe eteleme Yawe tele Ganga ganga na bomo inanga Tele misaye una beba samwe Yeteleme Yawe tele na bomo inanga Banguna beba samwe Tokelisus Yeteleme Yawe tele na bomo inanga Banguna beba samwe Oye bien Hallelujah! Webike nzambe na biso azabi kamwa. Tala basali makita na butuko balobike pongyo lali okola mukate. Oh! Bongo bakamwa na tongo mutangonda alamuki. Eh! Nzambe na biso azanzambe na bikamwa. Banguna o bazakoloba o banguna ngonde banani. Obosani mukolo moko o diskitaki na koko na yo alobaki ke yo okobota te hein me lelo simba mapasa omoni yango te hein eh Yesu wana haleluya yawe teleme na bomoi nanga panguna peba sambwe tika kobanga banga bien aimé
tika kolenga lenga telemisa Yesu na bomo ina yo ninyo eza kolekela yo ninyo ngo eza kolekela yo bien-aimé soko kanisi libota na Kinshasa maya miso etangio olo bakatango nyoso nzambe telemisa elongi nanga longola sonya libota na ngai kangola biso na kilokatere kangola biso na bozangi azanzamba yo kaka yo telemisa ina bomo ina yo teleme Yahweh teleme na bomo ina ge bangu na peba sangwe oebi pasteur tala ba teleme la kiyo ba cheba kal ba cheba kal ba cheba kal ba cheba kal ba lobi eglise wana eko kufa lelo nzamba kamwisa bango omoni yango te Yesu Yahweh teleme Yahweh teleme na bomo ina nge bangu na peba sangwe yoka bien aimé haleluya Ningo bozela ki na ye très bien. Du coup kakainio o sali elo kote. Azako kamwa semanso ezana kati na yo. Ko banga bangate. Telemisa Yesu na bomo ina yo. Eteleme, Yahweh teleme. Na bomo ina nge, bangu na peba sangwa. Ba voisin na yo. Baseka kiyo po bazana bana ebele yo zata na mwana mokote babengi yo amela milangi tala lelo boti bana te Yesu wana pesi yo bana yes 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 Yahweh teleme Yahweh teleme na bomo inange bangu na peba sambwe ay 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 oza malamu haleluya Oza kitoko, oza bien. Yango tika to mona, to tato la yo Yesu. Ba pagano ba ye ba yo, ba ya epa ina yo. Ba soso la ye to zali nzambe oyo, o salaka. Oraba shenda ba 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 ba. Oraba skanta, oraba shenda, reskonta, ya ba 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 ba. Oremene skandari basheka baba Yesu Mesia na pona, oyo akomisanga bibi na bibi.
Kiti saka motema Yamona kanga mina boyi basus Hallelujah Kakatango tozo yemba Yoyo yambi Yesu Masia Ozana besoin biso To bonde la kapona yo Ba protocolaire bazako leka Koma esika moko numero a telephone na yo
comment quelque part requête ya prière na yo. Tous un groupe intercession ya monene na Kinshasa. Tous un besoin ya requête na yo poto bonde la kapo na yo. Alléluia. E bolingo yo e umela. Ezala kaka pona mokolo moko te. E umela pona libena ibela lokola bana ya papa moko. Alléluia. Pepa. Mulolo ba cri de joie zanzambe na yo. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Nani mokonzi? Soki Yesu aza mokonzi na yo to beti maboko pe milolo milolo. Milolo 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 milolo. Yesu aza malamu mingi. Toza ko continuer. Mais avant to continuer to linga ito éclaircir bino boye. Lokasa to papier oyo baza ko pesa bino ba mingi plutôt baza ko pesa mingi mingi pona baye bayambi Yesu mokolo lelo esiko zali okotombola ka loboko na yo bongo protocole akoleka po apesa lokasa eza ko uta na motema na biso mobimba ete koma kombo na yo koma adresse na yo cha numero ya telephone na yo. Tozana bandeko ndenge toza kobeta sikoyo baza kobondela na Kinshasa bongo tokopesa bango ba reketu wana lokola biso nzamba sali na biso bilembo tolingi pe yo oyo yambi Yesu sikoyo okomelembo na solo. Amen. Amen na kanisi toyokane. Hallelujah.